bato bano bato bakufa na banini na batrouble par exemple eloko chaque chose a son temps et c'est le temps de la découverte. Fidèle dédié aux bien-aimés dans les seigneurs, fidèles internautes. Bonjour et bienvenue au HC Magazine à la découverte. Magazine, il y a beaucoup d'oli. Magazine, oui, et Dakabino, magazine, oui, permet à Kabino de comprendre. Nini Babomba. Nini tozoki kokundula na magazine totambola ka na pa onde na loba et le mona réalisateur na to kina kokundula ba vérité pour na bino voilà magazine à la découverte à lelo tozo ya mabongo papa Charles Lou l'homme utile papa Charles Lou l'homme utile j'espère que bato bien na mandako ba mi tuni ba se poser tant de questions balobi mais pour anika pa Charles yé parce que il parle bien et c'est parce que yé akundolara bien pour inviter nous sous barapina na bobangi ya bokundubi mais pas Charles na bobangi ya bokundubi te yata akoti pa ou esika mabangi ezali vraiment aobanga te akokotisa on na se poto kundula o e bon mama vraiment na se wana les but ya magazine oh voilà sans plus tarder nazo kotisa déjà papa Charles qui est mon invité et le mona ye tozo beta bongo lisolo ya ba héros tozo lobela lelo ba héros national héros azanani héros national azanani nani nde héros national ya Kinshasa ya RDC eloko makasi nani nde héros national ya mboka na beaucoup découvrir en tout au long ya magazine au sans plus tarder je m'avais déjà dit bonjour à mon invité qui est papa Charles Lou l'homme utile. Voilà papa Charles Lou l'homme utile. Bonne santé na ngolo ya Nzambe parce que na Congo ce qui olobite na ngolo ya Nzambe ezali impossible na mboka Congo, c'est-à-dire na bamboka mosusu il faut sentir effort ya Nzambe na effort ya moto ndenge basali po bato baza na sécurité balia bien, mais na mboka Congo il faut kaka effort ya Nzambe tozina na effort ya moto te de moni na ngolo ya Nzambe toza très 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 bien. Voilà, merci voilà. Papa Charles. Papa Charles déjà un mot na bana Nzambe ba fan na yo ba fidèle internaute ba monyo lelo ça fait longtemps ba monyo sou papa Charles lelo. Merci beaucoup yo lobi ba fan ngana zana ba fan te bandimyanga ni ya Nzambe bandimyanga ni ya Yesu belea bambote na bino vraiment eloko na kosenga na bana na Nzambe nyonso batika kolala pongi bazala ya kolamuka. Voilà papa Charles Lou ça fait longtemps un mot na bana Nzambe nyonso ba fidèle internaute ba retrouver lelo sou na Congo ya sika 1 non plus Nzambe na biso abatela bana Nzambe nyonso abatela peuple congolais parce que peuple congolais baza motema ya Nzambe pe ya papa Charles osimbi peuple wana osimbi Nzambe ya papa Charles tala kaka moto na ndeko na ye alors Nzambe abatela bango mais plus bazala ya kolamuka eza temps ya ko soutenir biloko ya bien pour un Congo tout puissant ce qui va sentir que journaliste oyo aza ya bien azobundela mboka bazala sima na ye ba contribuer lokola bino ce qui va sentir que mosala la Nzambe oyo ayoko bundela mboka bazala sima na ye voilà tolina kopesa na bana Nzambe poto koma na un Congo tout puissant to les États-Unis d'Amérique. Voilà papa Charles tozo koba mais avant na bando poser la question ils ont tout moi atindele un message jeter les noms aibisinga bi mais est-ce que papa Charles na loba makam papa Charles banga ati papa Charles azo banga te makam papa Charles azo loba azo banga te merci ma sœur oyo atindanga yebsanga boy ye moko moto akojuge ngai soki obangi bato mokili okoksi mission natindi yo te bato mokili bakojuge yo te bakofuta pe yo te salaire na yo eza epa na nga voilà tino omonaka papa chaso azoloba posa lolemo ebima libanda donc molunge nyonso ebima tableau nyonso ebima po na bangaka oyo atindi ngai po na mboka na ye nde voilà tino omoni Yesu aye na mokili asali mission sans kobanga liboso ya Pilato yo nde mokonzi ya bayuda olobi yango Pilato atuna boy Yesu apesi réponse te Pilato alobi oyebi te ke naza na bokonzi likolo na yo Yesu alobi te bokonzi eza nango euta na tata na ngai voilà tina ma sœur omonaka moto amipesi
na kosala mosala nzambe ndenge esengeli soki basali bamipesaki na koyeba moto atinda bango na banzi kembele Congo lelo eza bongo eza boye te. Voilà. Donc tobanga oyo atindi biso mission. Ça c'est Papa Charles, l'homme utile. Voilà. Voilà, merci Papa Charles. Lelo tozo beta lisolo ya ba héros. Oui. Ba héros national. Invité Papa Charles, oko ko expliquer biso héros azanani to héros ezani. Et puis national lisusu ezani. Merci ma sœur. Na banzi na lobakango, chaque question ezana d'autant ya ba réponse. Oui. Selon ndenge esprit azo révéler moto na moto. Na tango na pesa ka ba réponse na ndenge ya molimo. Voilà. Na pesa ka mi ba réponse te na ndenge ya bato batangisa ka bato na classe. Ndenge toye ko sunga bato. Héros na national. Héros azali moto oyo plus andimi ko bundela mboka na ye. Andimi ko sacrifier bomoi na ye pona ebele ya bato pe mboka na ye ebon. C'est-à-dire ba héros bazali bato moko bayaka bakuti mboka na kati ya bowumbu. Mboka ekangami. Mboka ekoti na bavoie ya Satan, ya moyibi ya lokuta ya corruption. Mboka ekomi ke kaka ba responsable nde bazozwa vie. Mais peuple azo souffrir. De ba héros ba riskaka vie na kondima koloba to changer ba donner, to changer comportement. Mboka nange longo na bowumbu ya banguna, ya bapaya, ya communauté internationale to koma libre. Nde bato balingaka façon wana te nde babomaka bato wana na sima nde babengaka bato wana ba héros. C'est-à-dire bato babundeli mboka aboyi ya koma riche malingi via bato nyonso ezala ndenge moko bato ba se retrouver nde mokili elingaka bango te na mingi sur le plan politique soki babomi moto lolenge wana nde toko benga ye héros. National ça signifie kaka bundeli mabele na ye nation na ye nde bakobenga ye héros national. Voilà, héros national c'est quelqu'un oyo abundeli mboka na ye nde tobenga ba héros national. Oui. Voilà ce que mutu po akoma pe héros national ango. Éviter ça demande quoi mutu pas comme héros national ba bana cité pe na histoire batanga ba cité parmi ba héros national ça demande quoi. Ezaka risque ya bitumba ya bosanto. C'est-à-dire que on dimi ko risquer au koksa mission na yo pona ko sauver patrie na yo. Ko sauver ekolo na yo, ko sauver mabele na bino. Soki omi discipliné ke na domaine nzambe ya tindi ngai. Nazo sauver mboka na ngai. C'est-à-dire eza bato te ba ya bundeli mboka. Par exemple, tout le monde a lelo hier il était opposant et là comme il a pouvoir a commencé à pesa bato ba leçon. Lorsqu'il était opposant abandolinga ba marche, et là comme il a pouvoir comment pesa bato ba leçon, so ki ba salima boko kanga bato na mais hier il était opposant te. Mais robaza bato te ke abundi sima amoni mbongo ba corrompre ye akwei. Donc soki moto alingi akoma lobi ba betela ba histoire atika ba trace ndenge ba héros ebele batika ba trace assez discipliné kaka na kokoksa mission nzambe atindi sans kakoya na motambo ya corruption abundela mboka na ye sans que yazala na parti pris. C'est-à-dire na mboka ya monene boy oza moshwailo bundela ka ba shwaye non faut bundela école mobima na frontière na bino nyonso ezala ba obaza libanda alors lobby ba kolobela yo. C'est-à-dire tout ce que nous sommes en train de faire pour lobby ba kolobela Papa Charles. Le Papa Charles lobby ko comme un modèle au bato ba koya soki ayoki Papa Charles a eu décision. Ayoki Papa Charles na domaine spirituel a eu décision, na domaine politique a eu décision. C'est-à-dire mosala tozo sala tozo casser corruption, tozo casser ba meurtre, tozo casser ba assassinat, tozo linga mena bato ba ya sima na biso, bato ba kolanda biso, ba ya lisusu ko mema Congo na to soki biso to koma na tout puissant ba mema ngo na tout puissant. Voilà. Voilà Papa Charles Lou n'a habité est-ce qu'il y a un pays au pays ba héros national bazate pays mo izanga ba héros national. Non, c'est difficile. Ezate oui parce que na kati ya bamboka nyonso ozomona ndenge na bolingwa nzambe bakabolela bato bamboka to peuple nyonso nzambe atindaka na kati ya peuple wana kaka bato bakobikisa ye na ndenge ya molimo le spirituel na ndenge ya politique bokonzi pe na ndenge ya science c'est-à-dire ba génie na ba savant chaque mboka. Alors biso nous avons un problème pona nini to croyaka na ba savant américain to croyaka kana na nguya ya politique ya ba français to croyaka kana religion ya Vatican mais toza prêté ya ko accepter batinda mina biso moko c'est ça cause ya défaite na biso. Or chaque mboka
baza na ba génie na domaine scientifique, baza na ba génie bato mayele na domaine ya politique, pe bazali na ba guide ba envoyé de Dieu sur le plan spirituel pour na orienter bango. Ce qui bo cibler ka bato na bondimi bango, bo soutenir o bazo sal esili bobiki. Voilà, papa Charles soki na yoki ou bien koloba olobi na chaque mboka nzambe atindaka bato oyo faut badélivre mboka na spirituellement physiquement. Voilà, naina yeba babotamaka héros to bakomaka héros. Oui, je peux dire ba réponse yango mibale wana. Babotamaka pe bakomaka. Parce que likabo nzambe atielaka motu dès le ventre de sa mère. Dès kozalaki na monde spirituel. Ndenge Bible lobi na Jérémie que je te connaissais dès le ventre de ta mère. Oui. Je t'avais choisi, je t'ai mis à part. C'est-à-dire babotamaka déjà na likabo oyo koya kosala sur le na monde physique. Alors bakomaka pe na effort nyonso ya ba formation oyo kozwa na volonté oyo kotia na se na moi pour que makambo ne s'accomplisse. C'est-à-dire papa Charles déjà botamaki mosali na nzambe, sauveur pe défenseur ya ba congolais. Mais maintenant totie volonté effort physique pour que makambo na eba na ko s'accomplir. C'est peut te croiser maboko et ko s'accomplir te. Yango ozomona ndenge tozo risquer boy bitumba ya makasi boy banguna partout bazingi bazokotela biso ba réunion du jour au jour ya mabe mais tozaka na kokende lokola flèche na volonté ya oya kela mboko. Donc voilà babotamaka pe bakomaka. Voilà, je dis comme ça bonjour Nabatnos Baza connecté sur www.congoyasika1.com. Voilà, et encore une fois bienvenue vraiment dans le magazine ou à la découverte. Là je vois le pasteur Jean-Pierre Matabisi Moubangue Yandeke en France. C'est vraiment merci à toi Patrick Bokondi, les producteurs patrons et Yokani Nabosante, le frère Jean-Baptiste Capella. On est ensemble, il n'y a pas à modifier. Voilà, à toujours continuer dans le magazine Abisso. Papa Charles Naibité Olobi héros national eza moto akufi pour na intérêt ya mboka na moto andimi kokufa pour na mboka na ina ye parce que bato bakufaka par exemple na ba trouble moto esalama na mboka marche mo esalami boye ennemi trouble bakufi bitumba mo ebimi quelque part masasa ebetami bato bakufi bango pe baza cité parmi ba héros. Ce qui cause bazo bondeleza juste bazali ba héros soit ba martyr plus babenga bango ba martyr. OK, ce qui cause ba bondeli eza juste bazali ba martyr. Mais charge ya makila na bango fona epengele loko wana eza likolo ya pouvoir oyo eza la en place. Eza likolo ya ba acteur oyo ba organiser biloko wana na bato yo pouvoir en place o surveillaka milimo ya bato wana pesa loko motuye bongi boye bayango. C'est-à-dire milimo ya ba grand to ya bato nyonso ekufa kan espace ya temps ya bokonzi wana ezalaka na charge ya mokonzi na charge ya bakonzi na charge ya la police wana nde nzambe asambisaka bato likolo na biloko wana. Alors na bamboka ya mayele soki bato batombwami, OK, il faut mboka à disposer sécurité pour na bato wana. C'est-à-dire soki par exemple un grand pasteur américain azolongwa na Amérique azoya awa, il faut États-Unis à disposer sécurité na ye bisika zotelema na bisika kokoma. Voilà comment kama pona nini soki ya kufi bakotuna bakonja en place akena ndengeni ambassade sika kendaki eleka kindengeni, mais ce qui ne se fait pas na ba pays sous-développés. Or ezalaka bongo ikamtoze bisabino eza makambo solo oyo molimo azebisa biso pour que bakonzi ya lobi na ba oba koya sima na biso bayeba ko sécuriser mabele na besprit nzamba apesi bango pour ne pas être jugé et aller en enfer. Voilà, ça c'est Papa Charles Lou, hein, l'homme utile vraiment à l'obara bien. Voilà, Papa Charles Lou, naina yeba, est-ce que héros national on est en nécessaire bâtiment on a ba monument, c'est là un monument ba héros. Plus le kola baza bâtiment ko motuya na mboka. Oui. Baz côté na histoire. Ils ala kanango bien bacha bango na ba monument. Mais plus na koyebso eloko moko ezo matanga rapide. La plupart ya bato ebele na bamboka na biso tozo benga ba héros. Oui. Ba komisa bango ba héros pona ko bomba parce que bato ba boma bango mingi eza bato yo babanda ko gouverner ba banda ko gouverner. Vous comprendre? C'est-à-dire na ba Afrique soki ba bomi mutu na lit moko après pona ko maquiller ye ndenge maquillage esalimaka na ko maquiller ba bimiseli héros.
balati médaille omona ba médaille balata bato balata bato balata ba médaille à défaut komona moto bazolata médaille tant ba bomi na bato bazo gérer na ba policier na ba assassin organisé bande ya ba assassin organisé peut-être na bato mosusu o bazana kat na ba pouvoir en place la plupart do mona basali ba monument ba bimisi moto héros so landi li solo le mumba okomona kina liwaya le mumba okokuta na deuxième régime wana ezalaki na kati so landi ba liwaya ba musée okuta ba réalité ebele donc mingi en Afrique ce sont ba makambo les osalem mais maintenant nous avons besoin des vrais héros c'est-à-dire moto tozo benga héros ye moko tango ya kobundela mboka yaka na les quantités que babomanga oso comprendre il faut to koma na niveau wana moto ayiko bundela mboka to bomi yete to tika ye moko azonga asili spe mission na ye a gagner pe moi lipa na ye mais ya kozala teke soki ka moto akufi donc pona makanti na biso soki ka moto abundeli mboka akufi voilà pas Charles les appels question mon ngé na poser ngé na yeba mais est-ce que il faudra ba benga mutu héros pour après la mort voilà. To ba héros vivant pe bazali azani vivant c'est ça il y a voilà. Des héros vivants les lobes héros vivants na mboka mindeli bazali héros vivants c'est-à-dire mondele lelo akoma na dimension wana ezalaki kala partout soki moto aye abimisi eloko asali eloko moko moto ya babomi asali moto ketambola na mai babomi mais lelo na ba pays développés soki osali eloko bako soutenir yo bako protéger yo mais na ba pays sous-développés tozaka na logique wana soki moto aye alinga changer les choses bouleverser les choses pour intérêt na bino nyonso alors eza net bilakeli mabe moko ezala na yebite soki na bata ba pouvoir soki ndenge il faut kaka moto na baluka ba neutraliser on dira combien ennemi na bango or bato wana nzambe atindaka bango mpona kobongisa mboka de soki bato wana bozo batela bango te zéro tozwa par exemple en plus tolobi te ke ba héros basalaka mabe te les héros sont des défenseurs na ntango bayaka bitumba na bango babomaka mpe bato nzela mais plus eloko ya kotombola bango peut-être comportement moko affiché pour toute la nation c'est-à-dire tozwa par exemple Mosé comme héros na nzela na parcours na yeza na mabepe ya salaki peut-être envers ba congolais mosusu peut-être envers ba étranger mais dès qu'il a commis sur place il a compris que ba makambo to yokanaki non pona mabele ya mboka na ngai nous devons défendre auto prise en charge mabele na ngai côté kamate et puisque moi ben intention azwaki wana pona mboka na ye alors ba ko bâtir héros donc voilà papa Charles l'homme utile vraiment na sepela nondo quand ndena lobaki na annonce na lobaki papa Charles ayaka na bokundo veut dire papa Charles akundola banga raté vraiment l'homme utile papa Charles toujours continuer na magazine na biso mais petit à petit toujours quoi avancer déjà vers la fin ya magazine na ina yeba est-ce que en RDC la République démocratique du Congo on peut aussi citer les héros nationaux. Tondi manano ndenge ba présenter la biso. Oui. Tondi manano ya kondi. Tozana bango mibale. Tondi manano. Mais pas Charles tango lo ba tondi manano ndenge ba présenter la biso. Ezalo waneti to tchaka bongo to tondi makaka. Donc bazana bango te. C'est-à-dire quoi? Pas Charles lo tondi makaka. C'est-à-dire quoi? Tuer après au bâtir. Vous savez, mosala ba pharisien. Tuer, ba sacrifier, ba bomi yeso, ba saliboye. Après ba yekondima na sima kazabo. Tuer le momba après ko bâtir héros. Ce que l'a dit vérité. Ba bomi après ba bâtir héros. C'est-à-dire héros bâtir biso pona ko laver ba tu elongike, bo kiper deuxième république. Bo kiper communauté internationale ta za héros. Musée ndenge moko ba bomi communauté bato étranger wana nyonso en complicité na bato mboka babomi na kati wana ya koboma ye babati héros alors eloko na koloba ke photo boya fazwa maintenant na kotala ba combat na bango oui na combat na bango oui tondi mabaza héros mais soki toke na ba combat normal komona ke na mboko bero bazebele bero to ko benga peche be ya héros ko benga le moloto héros. C'est-à-dire, il y a des héros à Bomata Moutouté. Aïe kaka, ko défendre mboka na ba degré nyonso sans qu'il y a Bomata Moutou. Toko benga héros. C'est-à-dire, bato nyonso ba compagnie ki Mosé pour défendre mboko. Toko benga bango ba héros. Ba o ba défendre Mosé ta muso pe muso ba kufa. Ta muso ba bwaki sa bango. Toko benga bango ba héros.
basoda wana nyonso babundaki wana mpona kolibere mboka na biso na dictature tokobenga bango bahero. Mais awa hero plus eza fabriqué ma hero na sens oyo ya solo no kokutake baza peut-être. Voilà papa Charles na évité papa Charles ko yebisa biso est-ce que ba héros yango bao bakufa ba héros national est-ce que ils ont un salaire moko pe l'état tchaboué pona ba héros bazwaka to so bon ba kei bana bango to bible et le ba héros faut baza récompenser un jour. Merci ma sœur oyebi ok ko toucher loko moko ndenge na yebisaka yo ok chaque fois tosalaka bémission na santaka présence esprit moko ya bien azobimisa maloba na kati ya lolemo na yo. En réalité faut ezala bongo soki moto abondeli mboka soki soda abondeli mboka akufi na champ de bataille akufi na kati ya mission azana bana azana famille azwa net mosala biso tosala oyo eza na salaire boye te eloko te na compte nini te. C'est-à-dire en réalité ces gens-là doivent être récompensés na l'état na biso. Donc dès que le monde bake faut bazwa charge ya kolia ya bana na ye ya mwasi na ye. Dès que bamuloto bake faut bazwa charge ya basi na bango bana ndenge kimbangu bake faut bazwa charge ya bana na bango. Il faut ezala bongo. Donc c'est une nouvelle idée oyo introduire pour ezala kanangote. Donc na yo moto kotsa oza hero ya idée wana. Oui ma sœur. Yo kotsi idée ya bien motuna na yo eza idée okoti si na kati ya mboka. Na penser au pesi wana bako futaka yo chaque fin du mois gagner vie. Yango moni mondele eloko moke asali boy moto concours moto a gagner vie. Mais biso pozwa vie faut buka mabanga nyonso ezala côté quoi. Il faut voilà. Donc ate sika wana go genete faut ba pomper au gène. Et sika donc voilà papa Charles to komi vraiment na suka ya magazine na biso na éviter bilobano ya bokabwani par rapport ya sujet auto exploité. To tika ko boma bato sima na suka to kosela bango makambo. Mais to tika moto na moto ndenga yaki na mokili akoksa mission na ye ezala ya passe ezala monene te enfin que moto na moto azonga ndenga yaki pour que nzambe a juger yote likola makila ya bato. Ndenge olingaka te baboma yo yo pe tika koboma bato na simolo baki azalaki hero papa Charles azalaki botika ndenge mona moto ayi azonga de cette manière. Donc ndeko alandaka bato na ba poison zo yokanga bato ba sason bazwaka kota boloko ba bimisi oke boma bato tika na yo. Voilà ce qui n'a pas. Voilà papa Charles ba salutations tu donnes ton numéro pour émission ici. Merci beaucoup ebele ya ba mbote omoni likama boy mbote na opesa na bato nyonso yo bazobondela mboka na bosolo basali na nzambe bato ya politique bato ya peuple ba journaliste ba o nyonso bazobondela mboka na ndenge ya bosolo mbote oyo ya bino pe nzambe na batela bino akoksa mission na bino pour un Congo tout puissant. 00 243 09 90 75 46 77 00 243 089 83 77 536 eza numéro na biso. Esprit ainsi dit eza Facebook na biso. Voilà, nous sommes arrivés à l'apocalypse de notre magazine d'aujourd'hui. J'ai dit comme ça merci à toute l'équipe technique, il y a Congo, il y a Sika, Kinshasa. Là, je vois le pasteur Joyce Ikila qui dit dans le but double fonction, la prise de vie, la montage Nzamba Monayo. Merci Nabatno Sobalingranga, je suis sur Facebook Nancy Kila qui dit. Voilà, retrouvez-moi prochainement. Je vous aime beaucoup. Kimia Nzambe Oumia na mabota na bino kandi na lubaka ya malamu tozwa ya mabeto bwaka ka betu yeba o différence yena biso to ana Nzambe bango bazana nani vraiment merci beaucoup botika malamu je vous laisse bye. Au secours éternel des armées, le secours de l'homme n'est que vanité, mais le véritable secours ne vient que de l'éternel des armées. Au secours, Jésus. Au secours,
secours, Jésus. Ndeko na ngai, likambo nini oyo ekoki koleka Nzambe na makasi? Tangaka Bible, omona miracle Nzambe asala. Ata nature ekoki koteya yo. Oh, makanisi epai na Nkolo osenga ye lisugi. Soutez-moi, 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 Jésus. Soutez-moi, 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 Jésus. Awa bosana problème to parce que ezali kotungisa yo. Évitez distraction de konagai. Zala concentré. Fukame esika ozali. Fongola motema pesa ngo epai na Nzambe. Tombola maboko likolo. Banda kolela epai na ye. Banda koyemba elongo na ngai. Mpe yebisa Nzambe pasi na yo. Loba soutenir yo ndeko na ngai. Soutez-moi, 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 Jésus. Soutez-moi, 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 Jésus. Deko na ngai yebisa Nkolo a soutenir vie de prière na yo. Tala aussi olembi olingi ozonga nsima. Loba epai na Nzambe soutenir vie de prière. Loba epai na Nzambe ya soutenir libala na yo. Atako basemeki bazingi yo, ata benemi bazingi yo. Loba na Nkolo a soutenir mosala na yo. Yo komona te likambo ezali koyame. Mona monene na Nzambe. Loba na Pepe a soutenir voyage na yo. A soutenir libota na yo. Oh Seigneur, sembola loboko tata. Soutenir peuple na yo. Soutenir ba oba komi na suka. Soutenir ba étudiant ba oba zali komona esika kokende te. Soutenir bango. Ezala ba ve. Yawe soutenir bango. Oh Nzambe na ngai. Sauvez-moi, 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 Jésus. Sauvez-moi, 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 Jésus. Hey Yahweh, Ozanzambe. Fukamesi kozali ata kozali kaka moloko. Yo nde senga na Nzambe. Banda kolela epai na Nzambe. Senga ye bolimbisi. Loba na tata soutenir. Loba na Nzambe sauver. Loba na Nzambe bashene katana. Atako balobi kuti meme na sakabino. Atako bokufaka pamba na libota sika wa yo nde senga intervention na Nzambe. Oh Nkolo, sembola loboko, sembola loboko. Misa pepe na yo. Bimisa ba oyo ya yo na mikakatana. Ba obaza na posta na yo Nzambe. Mimonisa yawe na ngai. Oh Nkolo, kaka yo mosusu azali te. Yesu. Hey. Guéris-moi, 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 Jésus. Guéris-moi, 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 Jésus. Ah, deko na ngai. Ata maladi yango ezali ndenge nini bosana maladi bandako yebisa Nzambe Yesu yokela ngai mawa Yesu ndikisa ngai fongola motema atako ezali sida prostate n'importe quelle maladie lela na Nzambe Nzambe azali moto te atako bamedese balobi ete bazokoka te yo nde lela na Nzambe tata kanisela babeni partout kanisela bango bazonyokoma na maladi sante ezali malamu te maladi ezotungisa bango bakomi na suka Nzambe kita osecour ndeko na ngai motema epai na Nzambe na kombo na Yesu maladi etika nzoto na yo na kombo na Yesu zwa lobiko na kombo na Yesu Kristo au secours Jésus. Bénis-moi, bénis-moi, bénis-moi Jésus. Oh Nkolo, pambola basali na yo Nzambe batela lisusu mowumo na yo Patrice Nkolo
yo masu papa batela lisusu libota ya papa na ngai majo kolo batela lisusu mboka oya biso tata ya ko secours na RDC topoyi lisusu kisi renye yawe topoyi lisusu mboka oyo bakonza yango na kisi na yebi kolo tosumukaki batan yebele tobosanaki yo sika wa tata tolingi lisusu te succès ya monde ya ténèbre kati na mboka oyo ezali ya molili histoire nango esuka papa au secours na RDC au secours yawe au secours nzambe na ngai oh Seigneur Yesu pesa pesanga Yesu pesanga Yesu papa mama senga epai na Nzambe senga lisungilo epai na Nzambe epai na mutu te atako position kofutela bana kelasi ezali te senga epai na Nzambe Yesu azali oyo azima pamoke mbisi moke akomisa yango ebele ye nde yapesaka nyonso ezali na maboko na ye fukama nde banda kosenga kolo na ngai tala baoyo nyonso bazali kosouffrir spirituellement matériellement financièrement papa kita osala pesa bango Nzambe na ngai pesa bango oh Seigneur kambanga nzela oyo bitumba kotika ngai te sima ngai tambola liboso na ngai po ete bayini bakoya tambola liboso na basali na yo Nzambe abo bazali kotambola na molimo mpe na solo baza na posa yo koniri bango tambola na bango lolenge otambolaki na Joseph o nkolo badisiple nyonso na maboko na yo libota ya monami yo nde kamba bango Nzambe bakretien nyonso katikati na maboko na yo molimo santu yo nde sala molimo santu yo nde kamba biso moko tokoki te o secours nkolo Yesu alleluya Yesu soki yo te nani